wakusangai abongwa ni pete boa wangana Nzambe ya luna sanya atako babakola ke mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebatelile Nazareth lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Cette fois-ci en Belgique, le ciel est grandement ouvert. Mamae, Réobote Ministry organise deux grandes journées de fire, deux grandes journées de power. Hey, hey. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Avec ces grands airs qui rentrera dans la salle de noces. Maman est calapé mon angoli sous malamu. Hey, hey. Vendredi 19 mars 2017 de 17h juste à 20h juste Bongande Bonga. Et enfin le samedi 20 mars 2017 de 15h à 19h et Silina Noté. Tolobi, l'esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. Ma foute est Sopani. Par contre la Milisusu, l'évangéliste est Silas. Poète de Pambolama. Et Silina Noté, la prophétesse Albertine. A prophétisa Monga Pelokole. Et ça Kokoba Kokoba. Pater Naomi. Ngolou et Zodoba. Et enfin, le prophète Papi, il sera au rendez-vous. La bénédiction des enfants de Dieu. Peuple de partout. Louez les Seigneurs avec du danse. Mama. Le frère Akotiato la Kolona Loyembo. La sœur miraculeuse. Pea Kozana. Sœur Naomi Adikali Simate. Et Loro la sœur Sissi. Topambola Mina Loyembo. Koko Sanate na Mama Elikabol qui rentrera dans la salle ténor. Jusqu'à la Grèce, vice-septembre du sang l'envers, jusqu'à la Cora. Chaussée des Dongrés, descente à 46, 4000 Liège. Pour tout contact, Là, nous sommes sur le www.lenazaréentv.com. J'ai dit à tous bienvenue, nous sommes ensemble. Il n'y a pas de souci, le Christ est le même, hier, aujourd'hui, éternellement, la présence de l'éternel. L'âme, le servant de Dieu aussi, la présidente du Parlement céleste des pitiés. Dans cette émission témoignage, excusez-moi, j'ai dit que nous sommes bel et bien dans cette émission témoignage. Expérimenter ma cambo, toujours la princesse les Nazaréens pour que aujourd'hui je suis comblé de joie parce que vous êtes nombreux sur ces chaînes enfin d'être édifiés. Et aussi j'aimerais tout d'abord rentrer à la régie parce que je reçois aujourd'hui maman Néné avec la continuité de son témoignage. Vraiment nous serons édifiés. Je rentre rapidement à la régie, on prend un élément et on se retrouve tout juste après pour la présentation et l'introduction de notre maman Néné. Merci. Pinzoli na vinangai pia longoli papota na motema elonga mawa ebongwani nesengo bato basotoki na sina komi sedi mpona Yesu
informe yo oyo babwaki sama bikomba minzemba na bondeli sur ces plateaux. Et je pense que ces cantiques a fait plaisir énorme aux enfants de Dieu, à tous ceux-là qui nous suivent partout dans le monde entier. Parce que on a biso, ils ont matara toujours, ils ont matara nanan, nabanan, binomo boyebi, mais na pesi bande konyon surtout ya States, Canada, Espagne, partout, bateau, vous allez, Belgique, Hollande, tikete nzambe na bolingo nzambe na mawa, apambola bino surtout, tozana maman nene, au bolanda qui témoignage na ye, oya zaki broya qui mon comme nous qui broyé à cause ya biloba loba ya makambo ebi mutu na makolote akina ko côté na mlinga na pasteur et nzambe à ce qui est sans plus tarder je dis salut bonjour maman nene. Bonjour. Bonne santé. Santé toza moi malamu to komi moi malamu par rapport musala nzambe soko ba malembe. Mais aux yeux ce temps pour que on puisse se continuer. Na bela ki na zonga ki susu na koma ki susu malade na saki pe na hôpital yango nde esalaki yango nde esalaki na traîner na suite ya témoignage boye nazwi makasi nde nazongi na silisa témoignage wana mpo nazongo yoka lokola za mikumba mpo na ngai yango nde bomoni mwa distance na sika tosukaki pesa bana nzambe mbote baolanda partout napesi bino mbote esika nyonso bozali bana nzambe napesi bino shalom nzambe apambola bino na émission na biso nayebi bozolanda mpe bokopambwama na ntongo ya lelo esika bozali nzambe apambola bino nakombona yesu amen amen. Sans plus tarder ndenge tumanda ke mama nene azalaki broye na monoko parce que akenda kotela moninga na ye pasteur yaza pasteur akenda koteya mpo kotela moninga na ye ndenge bayokanaki baliaki cop moninga na biso kola ngai lekali kola Charles lobaki na mutu moko malamu bamiracle na osala eza ya solo. Alors mama nene asalaki yango dès azongaki pour kaya koya esko mokolo aya koteya bapesaki espace nde wana asalaki accident ya makasi komisaki ntina koma donc akende komona makambo ebele ndi kuna aye koyeba pourquoi mon asalaki accident donc nzambe nda ye kokuta na maladi na se ya koma abandi koyebisa baerreur asalaki tosukaki déjà wana tobetaki yango lelo mama nena prometaki biso na makambo oyo batelisaki mpona baninga na ye ba pasteur le Seigneur alobelaki ebele mama nene malobomboka yo malobeze pa na yo lelo tozo suka na tozo koba na témoignage te mais un message bapesaki ngai mpona basali esika no lobaki ba message na sina na lobi esika mosusu me mpona basali nde ebandaki ozanga. oui tozo yoka yo na parton totikaki na bandi na témoignaka bango na témoignaki bino ndenge bapesaki un message ya retour ya Jésus na ba église esikoyo nalingi na loba penza oyo nzambe lakisaki ngaka na kati ya vision na ya koma mpona basali wana nde na banda komona lokola bitu peza makasi po mikolo nalingi kana témoigner il faut na bela kaka ndenge wana lelo na remercier nzambe po na yoki mwa malamu kaka na eta wana kaka nzambe alakisaki ngai eloko na moni azo lakisanga na moni batu bataki ils étaient habillés à veste bazaki penza bien habillés mais aïbisinga au moni ezaki lokola 6-7 personnes comme ça bazaki habillés tous à veste mais eloko ya kokamwa sikoyo azotuna ngai alobi omoni bato oyo nalobi ye mais eloko ya kokamwa ndenge nayebisaki bino bolandanga malembe nazobunda na lingala ngala zakanga moswahili mais kaka lingala yango molimo mosato azopesanga kaka obezwe kaka sikoyo balakisi nga bato balati veste penza veste ils étaient beaux bien habillés mais balakisi ngai na maboko na bango eloko ezaki makila na maboko
siko nga nazo observe mutu anazo yebisanga alobi omoni nini azotuna ngai kana moni na bise na moni batu balati kitoko balati izo habillé à veste mais na eloka kokamwa me bazana maboko maboko ya saleté mais saleté yango nazomona lokola makile eza rouge simango eza lokola baza habillé na veste na 3 vestes 3 pièces siko alakisi nga na oyo ya liboso poche ezaki na kati ya veste na kati ya veste eza na poche na kati nazoyebisa bino ya solo mpenza liboso ya Nzambe asali boya azwi moko alataki dani asifongoli lokola veste alobi omoni nini nga namoni kadifu bobengaka nini kadifu kaka kisu mbeli namoni mbeli ya mukebo eza na kati ya poche ya intérieur ya veste nde atuninga lisoboni nini nga nalobi nakamwe iso bien habillé mais na kati ya veste namoni mwa kanifu mwa mbeli ya eza na kati ya veste ya muke eza na kati ya veste nde azoyebisanga alobi sikoyo nga natindi yo donc na message ya bato kotinda nga alobi ozomona bango ce sont mes serviteurs ce sont mes serviteurs mes serviteurs que j'ai établis comme sentinelles mes serviteurs napesaki bango mosala azongi lisusu na message apesaki nga bientôt je reviens alozongi lisusu alobi bientôt je reviens mais bato ozomona bango ce sont mes serviteurs na établi bango lokola sentinelle na établi bango mpona kopréparer épouse azongi kaka liloba wana ya bientôt je reviens nde ayebisi nga alobi bientôt je reviens mais l'église n'est pas préparée mais oyo nyonso ozomona bango wana baza baservite na nga na mpona bango mpo bapréparer église pour l'enlèvement nde ayebisi nga natindi yo nayebi okobanga ndenge nayebisaki bino obanga eloko te obanga te mutu oyo aza na makoki ya koboma nzoto na molimo te oloba tisera ma bouche oyo nyonso nakotia na monoko na yo sinozotia na monoko yango nde okende koloba kobanga eloko te mpo komona bitumba nakozala na yo ayebisi nga baoyo ozomona ozo baservite na nga na établi bango mpona kopréparer mais sikoyo bientôt je reviens mais l'église n'est pas préparée azoyebisa nga alobi omoni makila eza na maboko nalobi namoni alobi kendo oyebisa basali na nga boye banettoyer qu'ils nettoient leurs mains basokola maboko na bango ayebisi nga likoloba ya mibale mpona makila wana alobi basokosala égorgement spirituel omoni mbeli eza na kati balati ayebisi nga alobi yebisa bango esika moko te mutu akoki kobibomba ndinga lango matata ko alobi mutu akoki kobibomba ngai babomibombaka ngai te esika nyonso natalaka yebisa bango ngai naza na miso ngai nde nakela miso nazokomona mbeli oyo kuficha njo nini mbeli oyo babombi na kati ya poshe nazomona ngai Nzambe nazokomona yango te bazosala nango égorgement ikende oyebisa bango qu'il serait pas basokola maboko na bango batambwisa basala mosala oyo napesaka bango baperdre objectif na bango baza lokola baza objectif donc ya kozala na bango c'est pour préparer l'épouse mais ils sont là il fait que songer à préparer leur avenir, préparer leurs enfants. Bakomi basali ya libumbazo égorgé. Ndezo bisanga makambo yemi bale ezaki égorgement spirituel. Ndeto yebisa bango. Église eza préparée te. Église eza préparée te. Toza basali tozo sala kaka pona biso, pona libona biso, pona avenir na biso, mais tozo linga kaka succès. Mais succès yango à quoi bon mutu a gagné biloko nyonso pe a perdre ame na ye nde la taxinga lobi oyo moni na maboko eza makila nazoko senga je vais réclamer les ça
na ko réclamer makila ya bana nanga na maboko na bango. Donc nde ezaki première likambo ezaki mpona égorgement spirituel. Abi basokola maboko, soki basokoli maboko te ekanda na Nzambe ekozala likolo na bango. Pe mazaba cher ayebisika cher mystère ya cher alobi jugement ekobanda nde na cher ukumu de jugement te. Jugement ekobanda na cher, jugement ekobanda na sete. Soki biso to préparer église te, donc nde makila na zoloba tozo égorger. Si tu dis le mal et le bien ozo égorger, soki boyko tangi sabana Nzambe ndenge molimo mosato azolakisa ozo égorger. Ceux qui battent, pourquoi atuninga, pourquoi tuna bango, pourquoi mes affaires tirées de loin, bazoko sibir deuxième lieu kaka diloba wana na lobaki oyo ezaki pe mutuna bayi ko tuna supona basali ya lui pona nini mes affaires so ebisanga tirées de loin bango bazoya ko sikoyo ko égorger bango baza tiré de loin na ngolu na Nzambe sikoyo bazoko te na église ils sont égorgés même dans l'église mais Nzambe missionnaire ezali azomona biso na yebi eza message ya kilo mais je suis obligé de le dire alors missionnaire ba bomba na kaete missionnaire eze komona ako réclamer ça na maboko na biso ya basali ako réclamer pe alobi mazaba la chair c'est la maternité na vite ce que zolandanga nazolanda obi etombelo ezali maternité. Donc esika eloko nyonso ya bana Nzambe wana nde eutaka neti Bible eza koloba lobi nakolobi confiez-vous à mes serviteurs vous réussirez oyo ngambe nazobakisa lokola kobakisa réussite ya bana Nzambe eza na maboko na biso mais lelo to dévier mission ya kolo ekomi lokola mosala ya mombongo mosala ya Nzambe eza ya mombongo te. Merci. Tozokoba kaka ezaki makambo ya mibale ke kanda ya Nzambe ekozala likolo na biso pe jugement ekobanda na cher eza maternité nde esika biloko nyonso ya bana Nzambe eza na cher wana yo soki olobi moto aye aza stérile azoluka mwana kaka pa ya mosali makambo ya koloba nde ekopesa mbuma mutu aye malade kaka na basali kaka récite nde ezali sikoyo eza lokola tosali abandon de poste epe to kimi mission na biso pe objectif ya kobengama na biso ya appel na biso ya misato mpona komi mpona eza na probleme moke ya kobosana ya misato ezaki mpona équipement nde ayebisi ngai alobi kendo yebisa bango mpona équipement mpona tuni équipement ndenge nini alobi nous devons chercher équipement donc spirituel eloko nini tokoki kopesa bana Nzambe équipement spirituel lelo tozoluka penza équipement te tokomi na bakalkili na biso lokola basali tokomi kosala mosala lokola mosala moko ya mombongo nayebi te bodimbisaka basali nayebi te ntango mosusu bokozwaka ndenge mosusu me nazoloba kaka eloko batiaki ngai na monoko ayebisi nga toluka équipement spirituel donc équipement spirituel motu nyonso acomprendre ngai na façon na ngai na comprendre tozala koluka biloko vie ya priere ezala kati na biso okoki opesa te eloko oyo oza nango te donc il faut toluka équipement spirituel bana Nzambe soki baye na problème baye na mikumba bakuta toza na eloko ya kopesa bango sikoyo eloko ya kopesa bango lelo tozoluka te tokomi kosala mosala na lolenge na biso me Nzambe asepeli nango te toluka équipement spirituel toluka eloko nini tokoki osalisa bana Nzambe esika eza mabe toloba eza mabe tobosana te ko te ya makambo ya solo lelo tozoteya me
pour la cause équipement toté até makambo enlèvement to bosani makambo enlèvement ko yebisa église makambo jugement ko yebisa retour de Jésus o nyoso lelo okomona ekatani na l'église na ba mission na mission de eza parmi ba mission ya Nzambe ko préparer l'épouse neza ki mituna naye siko azozonga akozwa nini pour église eza prête eza préparé te siko mosala ko préparer yango eza ya banani eza ya basali bazongela objectif na bango ya kobengama ya appel na bango eza ki pona ko préparer église ko préparer bana Nzambe bakutana na deuxième liwa ndenge na lobaki la fois passée te kifo ya pili deuxième liwa te oyo kokufa ya nzoto na ebisa kibino eza kaka nzoto mais après oyo il y a encore résurrection ya chair il y a encore jugement donc liwa ya seko nde nazoko obungisa ame eza problème makasi ya monde Nzambe azolakisa na maboko na biso makila donc soki mutu abungi eza makila oégorger spirituellement olia koyebisa solo ozoyebisa lokuta na kati ya makambo équipement spirituel mama nene tomoni bato be bakipa olukango baluki na banganga kisi bazala équipé pour que bapambola bana Nzambe na ba miracle tout ça bazoluka équipement pe place na ko loba nini parce que bazala associé bana Nzambe ya okisima bakisi baluki be équipement bien oya bapa bapesa ngo bana na Nzambe. Merci beaucoup mama nene nini okoko loba oyo zoloba équipement ko ke epa banganga kisi oyo équipement spirituel te oyo équipement ya bonzambe te po ya bonganga kisi pe toloba na ndenge musu eza spirituel na ndenge nango ya kimashetani ya bundoki mais eza équipement ya Nzambe te mama yango nde lelo yango nde Nzambe alakisaki makila na maboko donc ata soki oganye bato na nzela ya miracle euti na Nzambe te mama eza kobongisa kaka molimo na bango yango nde azoloba akwa bo oganye biloko nyonso ata soki balandi oza na sise oza na nini mais soki euti na Nzambe te mama Nzambe nde aza Nzambe il est Dieu de miracle Nzambe aza na miracle mais oyo soki olobi équipement oloba équipement nazoyebisa yo obebisaki ngai na équipement ya kokende banganga eza ndenge moko te oyo akokende pa ya banganga eza mabunga eza ya Nzambe te équipement ya Nzambe eza kofunisa na nguya ya molimo mosatu et à travers la puissance de cet esprit il y a la présence de Dieu. Ce qui puissance de cet esprit ezali miracle pe ezali miracle ya solo miracle ezaki Moïse asalaki miracle nae Pharaon pe asalaki miracle nae mais oyo ezaki munene ezaki miracle ya nani ya Moïse malgré nani abimisaki soki combien de serpents wana se mais au moko emelaki donc équipement spirituel nazoloba eza différent na équipement o basali bazokende koluka epai ya banganga lelo na loba solo nazobanga eloko te na banzi na basali naza juste au moins toloba 70 ou 60 lelo bazoluko équipement ya bundoki mais bayeba que le retour de Jésus est prêt et eza pene ata soki bazwi succès eza kaka pamba donc c'est comme si bazote eloko baza nango sur te po Nzambe nde aza Nzambe ya miracle oyo eza kobungisa bana Nzambe oyo eza équipement kobenga yango équipement te oyo eza équipement te équipement ya bunzambe eza na ndenge yango vie de prière vie ya sanctification donc soki oza na vie ya prière ozo kose armé ozo kose armé ozo zwa biloko soki mutu aza na vie na prière ata soki oza passer ozo kata mateya ozo ata révélation d'équipement yango wana équipement wana eza très différent na ozoloba na ngai kokende pa ya banganga. Merci lelo mpona kobakisa moke mpo katanga te ngai nakutani na basali mpe nazwa na bobangi ya koloba te nakutani na basali ebele bonga mpe naoza mosali omoni mpenza badevie mission mpenza nde na profite neti Nzambe apesi nga ngolu lelo apesi nga ngolu mpo na accident nayebi tukokuro bete seke bien Nzambe ayebaki mpo na nini nasala accident wana mais ngai ata soki otuni awa na basale awa na mama esthétique Kishasa wapi Bunia Kisangani napesaka mbala mingi nazaka na fardo ya basali
nazaka na fardeau ya basali mais nzambe apesaka ngai barévélation sur les serviteurs na mpe nazaka na kobanga te napesaka bango mpe oyo nzambe apesa eza pour la première fois te nzambe asolenga mpona baserviteur napesaka esika baserviteur basangisi soki naza na message napesaka yango yango nde nazoprofite koloba bazongela nzambe baraverse bible te bateya solo lelo ozokuta basali naza juste bakoloba nga naza nani mpe naza na makoki ya kojuge te mais kanda ya nzambe eza likolo na biso mpo tozobungisa bateya nzambe okuta moto azoyebisa yo alobi bacour de grand onga nabengaka nga cour de petit mpo bible eza koloba bapetit nde bazokomprendre volonté ya nzambe te mais bagrand bazokomprendre na province nde bazokomprendre oyo eza ya nzambe okuta bato mpenza confusion totale oyebisa confusion totale mpenza atuka ata soki nalobi te ou bien naloba mais bato mingi bazomona tozokutana makambo ebele na kati ya basali ozoyebisa mosali azoyebisa yo soki oza na demo soki oza na balie il faut tolala na yo nde balie kokatana depuis ka demo ebenga na demo mosusu donc makambo ya makila na maboko eza ya solo eza ya sokolo makambo ya mbeli balakisaka ngai eza ya solo égorgement spirituel ezali mais toyeba ke nzambe mpe azali mpe tokokima jugement na ye ata mikolo moko te tokozwa basuccès awa eza bien bakobetela biso maboko eza bien tokozwa biloko eza bien mais toyeba lobi ezali les jours de l'allèvement ezali jugement mpe ezali. Merci maman Nene. Merci tozokoba toujours na témoignage wana maman Nene banda kolobela aza na kolobela mambo bapasteur oyo nzambe atalisaki donc bapasteur balati baveste mais na bapoche na bango baza na bambeli ya mikie oyo bazokende kocubacuba bana na nzambe bazoboma bango makila kokaza teke bazoboma bango na nzoto me na molimo ebele deja bakufi bozotondisa baeglise me bozotondisa bamort donc baeglise ekomi nango basale de mort place tozomona misusu ekomi basale dop makila etondi kuna donc mwa ete nyonso ezosalema nzambe abi na mama neneki azomona yango tozongisa peto na kati na etumbelo donc etumbelo eza esika babotaka milimo donc bisika bana nzambe bazobotama donc bato bakomi kobimisa bango lokuta na likolo ya chia mama nene tokomi na 4e eloko tozokoba toujours mama nene toza na 4e partie nde tolobi na kaka nsima ya komonisama oyo sikoyo eloko na ye komonisa lisusu ezaki na moi mpenza wana nazaki na koma te mpenza koma te il fallait na subir deuxième opération na koti mpo nakota na opération na ntongo ezaki na ntongo nazaki il fallait nasala deuxième opéré sikoyo bazoprépare ngai wana eza na koma te wana eza na koma te bazoprépare ngai batinga serum bazomécatation mais heureusement opération yango esalamaki te mpo naboyaki il fallait bapasola lisusu mafale kote oyo mpo mondele akendaki poto ayaki na bamateriel oyo première opération bazaki nango te sikoyo na zwi mwa pongi nazozela bayaka basage nete bapreparaka mutu batinga serum bazomécatation tasio ekiti mona kamo pongi muke epongi te mpenza mpo ezaki na mona nazozela opération balakisi nga tableau noir sikoyo na tableau noir yango eza bateme ya kopreche bazolakisa nga teme ya koteya sikoyo ezaki 7 bakomi numéro 1 thème 2 3 4 5 6 7 oyo nyonso 6 na banda ezaki lisible te nazosala makasi natanga nazokoka kotanga te sikoyo 7e thème nde ezaki lisible c'est comme si bakomi na marqueur ya bleu na caractère ya monene lisible mpenza bakomi l'église l'épouse du 7e jour. L'église l'épouse du 7e jour.
basalaki commentaire te bayebisa teme ndako bazopesanga teme bayebiso katala enatala sikoyo nazotala oyo ya liboso nakoki kotanga te deuxième t6 na yo oyo ya suka nde naye kotanga mpo namoni bakomi na marqueur ya bleu na l'église l'épouse du 7e jour. L'église l'épouse du 7e jour. Ok. Des thèmes bapesi ngai oyo des thèmes topesi na pesi yo nde nasutuka boye na mikuti naza na salle d'opération ezaki ba 10 heures bastagiaire baza wana natana alobi na salle d'opération tableau noir nde nazwi kaka l'église l'épouse du 7e jour nde naye kososola natuni mpe basali basusu nde na comprendre l'église l'épouse du 7e jour. 7e jour c'est le jour du repos oyo nzambe apemaki sikoyo l'église l'épouse c'est vrai l'église c'est l'épouse et l'épouse c'est l'éternel lui-même donc naye komona eza lokola nzambe l'époux alingi amema épouse na repos donc toza na église lelo tozokende na nzela ya kopema na repos donc misala tozosala awa pene mosala ekosila tokokoma nde na lifuti pour l'église du 7e jour ça se comprend 7e jour le jour ya repos donc lelo toza na droit kosakana te ozala mosali ozala mondimi toza na ere na ngonga ya kosakana te soki osakana mbula mosusu nzambe asalisa molimo mosantu azongela oyebake tolingi tokoba na jour ya repos oyo ya mosala nyonso tozosakana yango elingi osila nde oyo balakisaki ezaki na moi na salle d'opération l'église du 7e jour donc l'église elingi ekota na repos basali tolingi tokota mpe na repos donc soki tozosala mosala soki tosakanaki me lelo tokomi mpenza na jour ya repos donc batemi nyonso wana bapesaki na bandaki kotanga te kaka oyo ya suka nde baki kopesa ngai eza lisible donc toarrete makambo ya kosakana mosala ya nzambe na sali na biso mpo tolingi tokota na repos eza mabe soki nzambe apamboli yo eza malamu me mapamboli ya monene lifuti ya monene na mosala tozokosala eza lola tolingi tokota na repos yango tosakana te ami na biso topesa na échange na eloko te mpo nyonso eza vanité koleka nyonso ekoleka tolingi tokota na repos tozonga na conscience mpenza ke makambo tozosala ndenge nini tozosalela nzambe ndenge nini tozobatela sali na biso ndenge nini mpo lingi tokota na repos yo soki okozokanisa mosala ekozala kaka seko mosala elingi ekota mpenza na repos tolingi tozwa lifuti na biso mpe mutu nyonso akofutama na ndenge asalelaki nzambe yo soki ozosakana na mosala yebake tokomi pene ya repos nde ya musuka bayi kopesa ngai mpona kolakisa ke eglize elingi ekota na repos nde suka ya makambo mpenza oyo ngai balakisaki ngai. D'accord, je pense que ya suka oyo nzambe amonaki alakisa mama nene parce que mama nene ngai esambi mpe difficile mpe malade eza nano moki na nzoto donc azosala par force aute mpe kokwea malade na mikolo elekaki makasi e omonaki tokontinuaki te monoko baboyamaki lisusu evimbaki somo omona te me nzambe asungi azongi azolobaki balakisi ye 7 thème donc bakomi thème ya liboso ya mibale ya misato ya mileti 7 6 akoki otanga yango te matangi 7e c'est tout à fait normal parce que 6 wana ezali makambo oyo elekaki kalakala batango nzambe alekisaki na badan baabraham banani boye ya yesu même oyo akoki otanga eza oyo ata na ye donc tant oyo tozali 7e jour toza na temps oyo tokoti déjà tosi tosaleli déjà 7e na biso oyo kuta yaka na manzambe tozoleka parce que chrono déjà ekendaki mais na ngolo nzambe yesu kristo akangi chrono wana telemisi yango mpona mawa na ye mama nena kokaki jamais kotanga 6 makambo wana eza ya ye te ya makambo déjà eleka mais na 7e fallait atanga yango eza makambo oyo ezali na actualité
tozo beta li solo ya lobité mais tozo beta ma solo ya Jésus revient bientôt ezali te to beta 5e jour 6e thème parfois ezalaki que Yesu amatina likolo akotanga yango te ya monza ma permettre parce que atanga 7e thème donc bala nzambe tozala vraiment na bokebi makabis tozala vraiment bokebi oui que balobi na kati thème wana nini l'église l'épouse 17e jour tu es l'épouse je suis l'épouse de qui de Jésus qui est notre époux alobi na kei na keko bongisela bino esika na ozonga pona okamata bino ozonga okamata biso na ngongani na 7e jour oto que nous sommes tout na repos to que nous paiement et nous la mbala bi moi si so akota na balbala donc akota kana na vision mususu akoti na atmosphère mususu au moins ndenga za ko la te pa bango eza subongote ndenga za ki komele pa bango akomola na guna e akomola na guna e alors là yeso zo ko kamata biso kwa que conception na 7e jour na tala biso ya repos kuna ne place to ko sepela kuna place to ko kelengi ya kozana mobile na biso ya libala donc yanga na ebandela alobini to milengela basela nzambe bobo mabana na ye botika kotambola na bambeli ça ne sert à rien ya kotambola na bambeli botiende le banzambe na ba poche pour que boke no koteya ba ambassade babika na bisika otaba ba bible le banzambe bokoti si mbeli na kati ya ba poche na bino donc to comme na tango ya repos mutu la mutami lengela ye na mona desika monte mama nena lobike eza groupe likamba groupe na lo les até mutu la mutu ya otsamba ko ya hotel sama kam na ye na ndenge na ye c'était ça ngonga makamama nene amona ki donc Jésus revient bientôt l'église l'épouse 17e jour le 7e jour zem kolon kolo yemko apemaki asala ki sur le côté yango mona tokena na église et le albi que to santi sango to zo mkolo ana na valeur makasi donc misu na biso etiama na 7e jour wana oyo to kota na mopemi donc pas ozo mona suka a mitu koyo zo luka etika la mbongo yo zo luka pasteur etika la nyonso to koko gagner na mkile etika mais to luka to kota na repos obita muta koti na repos akota na bonheur akota na makambu ebele non comme un petit peu ngate mutu na mona makambu wana nzamba sele mama nene moi je parle seulement par rapport à la Bible que Dieu nous bénisse mama nene témoignage ce qui a to continuité ça et makambu na la kisaki bala kisaki yango te suki wana OK d'accord après wana betela biso na ndenge nini continuité ya traitement na yo et ça les maki po bima l'hôpital parce que maleko ya to kozwa mobali na yo pe na mwana na moko présenter l'église na pour ça betela biso ta ozaki na hôpital elekala ki ndenge nini po ete obima nyonso mona ki malamu est-ce que absolument moment ils sont ndo telema ki obiki malamu oh deuxième opération wana Nicolas va passer un tableau na et l'épouse 17e jour l'église l'épouse 17e jour déjà qui intervention ya suka banga ki basala opération mais nangulu na nzambe bana nzambe basambela kinga ba passer basambeli nga pena sambela na boya ki opération wana pe ba ezaka ka miracle ya nzambe po na il fallait intervention za la vendredi wana ndio nakota kina salle d'opération après 4 mois pour bâtir dibende mosusu sikoyo mardi pour problème na ngaza kina mikakatano mingi son de zonga kina libumu sikoyo pesa kinga kosu na kosanza sikoyo ko déranger mâchoire lundi ba moni na radio batinga na radio ba lobi eza nécessité ba opérer lisubati ya ilokwana nzambe aza makasi nde mutu aluka ngolu aluka miracle libanda ya nzambe te nzambe aza nzambe ya miracle ya solo ndi na koti na radio olobi vendredi intervention olobi ngai soki nzambe aza mobimba kana koti intervention te ezaki dernière opération bamoni babifo na koti intervention po batia na lwana okotaki mabondeli na basali ya nzambe mosusu babande kosungana mabondeli na mobali na ngai siko vendredi na bisi mundele na lobi chirurgien na lobi na boy opération
baka mwaki balobi mama ene ndenge nini lundi batani na radio balobi le fait ya kosanza nde et déranger ma choix il faut que tout ça les sayo tout tia bibende côté mibali au ça la sous 3 mois na ebisi na ebi je crois au miracle pour bazaba américain nabi je crois au miracle pour église na biso si j'aime ces aikuna nabi je crois au miracle ngai na boy opération ndi ezaki suka ya mosala balobi balongola bibende bakangaki pendant 5 mois na kobimisa sondo awa donc ezaki basala ba intervention mosunde ba opérer ena mbite bokomona lelo miracle bosala kaka o ezaki prévu bolongola o ya mâchoire bobimisa sonde bokokuta nzambe asali miracle je crois au miracle bokuta mâchoire et bongisani balobi na 3 jours 4 jours na lobi ya solo pe ezaki ka ndenge na lobaki basali kako ezaki prévu batala na mâchoire balobi bamoni miracle donc ce que na hôpital ya Nyakundi na Bunia otuni kaka mama nene naza na témoignage nazo loka lobaka pona biloba te okoyeba makambo nazo loba témoignage ya solo basali kaka o ezaki prévu ba opéraki nga lisusu te balobi tokamwi po lundi okotaki na radio machore ezaki na besoin mais lelo tomoni eto lobi uza monte yote aka mais il faut dire repos il faut ça la taba 8 mois ya repos côté ya te kusala mouvement ya makasi te na mâchoire te et tout moni nécessité ya kusala opération ya mibale te yango te ezaki kaka suka wana te kobima hôpital. Merci au témoignage ici là témoignage yango ici maman Nena Biki azo continuer kosalela nzambe na ina itonga nini maman etonga te na église ni kanisa toza na église ya Nouvelle Jérusalem toza na apôtre mobile nanga apôtre Sébastien Mafanikio toza na ministère na Bukavu plus ya 35 toza awa kaka na Bukavu mais na église eza papier mais en desastre toza ba plus ya 35 mobile nanga apôtre Seba na banzi bao bazolanda nga bana ne mingi ezali sika bazali bako se retrouver bana baza ebele oui et bana baza ebele toboti bana molimo ebele toza na 35 ministère mais ngai penza ministère banda na koti penza na musindo na ministère ça fait 20 ans mais mobana ngai na bali mobana ngai za mosali ngai pe nazaki mosali mais kozanga penza mosala penza ekomi 20 ans mobana ngai 35 yango toza kaka awa na Bukavu na église na biso eza esika nyonso Kinshasa ezali Goma bazo esika mingi na Congo ezali. Merci nzambe za lokumu nza pona lokumu nzambe na mukuse nini okoyebisa nzambe na mukuse nanga na kokoyebisa na matondo kaka nzambe nazo tonda kaka nzambe na zo loba nzambe merci pe na zo loba pe merci ba bazolanda mais na kolanda ngo nzambe apesa bango ngolu ba comprendre témoignage wana que rien ne se fait pas par hasard ce qui n'a koma ki boye nzambe alingaki oyo ka témoignage wana oye ba ke bientôt il revient ce que oza mosali omi bonga sokola maboko na ce que za na makila kana za makambo mingi ya kokomate te mais nazo loba kaka nzambe apambola bango nazo pesa bote na bananga nyonso ya molimo esika bazali nyonso partout bazali pona yebi toza na bana esika nyonso na kotanga boye te baza ebele esika nyonso bakoki ozwa occasion kolanda témoignage wana bakoloba makambo nazoloba eza ya solo traseka tozawa nzambe apambola bango soki baza basali pe bazali nzambe abakisa ministère na bango nzambe apesa bango ngolu penza bana toboti bango spirituellement nzambe apesa bango ngolu bazala na maboko ya makila te mais po soki bamosu mpe basi balongwa toyeba te mais ngolu ya nzambe ezala likolo na bango bazongela nzambe bino mpe makila eza na maboko na bino te couple pastoral oyo eza motuna ya makasi mais eza makasi te po mutu ye moko abiyebaka soki otémoigner mpona yo moko bakolo mais Jésus moko abande koloba témoignage mutu ye mpe okoki se témoigner na bandi tozo na ngolu ya nzambe tozo sala makasi kolakisa bana nzambe busolo ngai bapesa nga kombo
balobaka nabi mukali nayebi te kobenga nabi mukali nani Monsieur prophétesse nani mukali nde papa kada penza te mais ngai na ministère na ngai tinapesaki yo témoignage poni babraki ngai kwa tuninga balobi napesaki yo mosala lokola Jérémie kobebisa kotonga kobebisa esika babebisaki 2005 na biso na ngolu na Nzambe tozobunda po tolakisa bana Nzambe solo ya Nzambe. Merci. Numéro de téléphone maman nene tolingi na totuna yo wana lobi na rapidement maman nene na opesa bandeko na ngambo te nazopesa nano mama chérie na ngambo te aza na Bruxelles mama Anto atuka sungaki nga mingi na hôpitale omoni mikolo nyonso wana ezaki kuya makasi asunginga makasi ande mama na ngai esika mobana nga abalela nga na Bukavu atuka sungaki nga mingi na pesi mbote esika mama Ilunga Nzambe apambola mingi na bana na ye na bana baleki na ngai naza baza pe basali wana na Nouvelle Jérusalem epa ya Moucheber naza na Pati aza mosali wana naza na Gile Ilunga naza na Sami Ilunga bango nyonso baza ebele Nzambe apambola bango pe nazopesa Jérémie na France mbote na lobi Nzambe apambola alanda pe seri wana po na témoignage wana bengaki nga lobi témoignage na ngai penza esungie makasi Jérémie aza na France nazopesa lisusu mbote Marie France aza na Suède ye penza aza mama na biso ya molimo après 20 ans na yoka telefone makambo yebisi ngai penza na lobi Nzambe merci makasi eza secret na ngai mena tondi Nzambe neti alobi esika esimbi ngai eza kozongela Nzambe kozonga mosala ya Nzambe atuka Marie France esika azali na yebi akokoba kolanda ya témoignage wana na pamboli Nzambe makasi na témoignage apesi nga kesungie na bana ne nyonso Nzambe apambola bango mingi mobana nde a bénir mariage na biso pe papa na biso ya molimo kaka mbote mingi na bana na Nzambe na bunia na bapase na nga na bunia na mama na nga mama Christine na bunia na bandeko baza ebele toza na bana ebele ngai na bozongela Nzambe oya tikaki Nzambe azongela Nzambe. Numéro ya téléphone maman nene numéro ya téléphone eza merci beaucoup bateau de souvenirs maman nene mobinganga. Ok, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Maman nene rapidement numéro nanga 097 060 63 46. Numéro ya mibale eza 081 36 56 672. Donc plus 243 97 donc numéro maman nene ezali plus 243 97 060 63 46. Topo bengi plus 243 81 36 56 672. To comme na suka ya témoignage ya maman nene na bandete ozali le baté au lobela les Nazaréens au lobel na batunya surtout mais na kamo lobeli les Nazaréens te le mon côté et na kokyo sana te ba Nazaré baza eza émission na lingi makasi na lobi Nzambe apambola bango apambola mwana ngati tifi ya Nazaré Tanzania yawa Nzambe akobisa yakoba penza pona moni bobangi ya Nzambe ngana banzi na maboko na eza propre pe Nzambe akoba kopetola kama maboko mikolo nyonso na mosala zo sala Nzambe asunga bango na émission ya Nazaré bango nyonso staff na bango nyonso esika nyonso bazo zwa na pesi bango mbote mikolo Nzambe akolinga kata mosuto komona kana misuni boye. Amen amen. Soki to monani te atuka nazana espoir tokozanga na lola te. Amen amen maman nene lobi malamu bana les Nazaréens mingi tolinga totuna est-ce que maman nene ngole kia totongi yo to sengi combien au futi biso combien ngole ki témoignage atuka na futi ata sengi te ata safra te ya solo Nzambe apambola bino ya solo na futi na ngate na loba lokuta te ata safra na futi te ya solo. Nzambe apambola bino mingi Nzambe abakisela bino eza kaka nzela ya Nzambe oyawa po témoignage wana etambola
na futi te bato wana ndote ata safra ya solo ata transport na futi na ngate na futi te mais naibi na compromettre te naibi non tozalaka totunaka bato nyonso tokaka parce que les Nazaréens tozala la famille biloko bana nzambe kamba osomba yango donc mingi olobeza te merci maman nene totondi yo matondi tika nzambe na yo apambola yo merci beaucoup apambola ya bakisa ozala mutu mukolo mutu munene penza naibi mosala nyonso osali eza ya ofele te po esika bana nzambe bazozongela nzambe yo mpe oza na part na lifuti yango. Quant à moi, je dis merci à celui qui était derrière la caméra, l'apôtre Joseph Chopa. C'est lui mon caméraman d'aujourd'hui. Et puis je dis merci à la famille Piamé qui nous ont reçus ici à Bukavu, à mon papa Moïse Piamé, aussi à maman Mariam Piamé. J'ai dit merci à tous les enfants de les Nazaréens, à Kinshasa, aussi à tous ceux-là qui nous aiment bien, en Espagne, en Salut Batouni surtout, dans l'église Casa de Orancio. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le Nazarien David Nzamba ayebana kiti